Audio Jungle. Audio Jungle. Très heureuse de vous retrouver devant vos postes téléviseurs, devant vos téléphones, devant vos machines, en train de suivre cette émission euh, Les talents de genoux avec Doriana, autrement dit la fille intelligente. Merci à Diego derrière la caméra, merci à vous fidèles internautes amoureux de cette émission. Merci à Papa André Ngambo, hein, Papa André, euh, exaucé Yeo. Donc je ne suis pas seule sur ce plateau accompagnée de l'invité, oh, j'en ai annoncé, exaucé ou avec exaucé Kalunga, avec lui, tokosolola hein, tolobaka émission na biso tolakisaka plus batolon ya bajeune tokendaka oyo basalaka baye basalaka musique baye basalaka théâtre baye basalaka nyonso à travers cette émission todécouvraka bango totekaka bango c'est-à-dire yo oza na bambongo mingi bato ya koproduire bango yeyo donc à travers cette émission vraiment on valorise le talent de chez nous le talent de ya bandeko bazali na RD Congo le talent ya bandeko baza na Afrique mobimba donc tozo promouvoir juste les Africains mesdames et messieurs fidèles internautes nde na lobaki je ne suis pas seule sur ce plateau accompagné d'un invité avec l'une des tokosolola je dis euh, bonjour au bienvenue euh, exaucé oyo babengi Kalou obini mbote na yo mbote boni santé naza malade na émission omoni nga na baordonnance eh, oti otala euh, oti rap normalement tozwi yo ah, oti kosisa rap yango totuni peut-être fatigue peut-être peut-être yango natuni yo boni santé santé malamu ozwanga émission na mbeto hôpital ah. oh fatigue yango ezala ndeni nauti kolongola nde banzeta mbila o oh, tona nti okata zamba yango nde eza fatigue nauti orepeta tosala mosala na ngai opeza mosala na ye ti na poto tosala ba 4 misala asisi aya olongo aye kuna asisi boye mwana mpe ayeni mpe asusu telefone na nde osola na ye Merci beaucoup, euh, Exaucé, na kokoloba te, balobi à travers cette émission, euh, nalingi nde bato bose retrouver nayebi ke bozalaka ebele scotcho branché toye kaka mpona kotalisa bino les talents de chez nous toza na exaucé euh, baquestion ezotunana mingi papa andré ngambu euh, aza mpe na baprojet ebele surtout par rapport na yo mais tolingi toyeba d'abord euh, goût ya kosala théâtre eutelaki yo ndenge nini vous êtes jeune nde tozomona yo vraiment très jeune mais le goût wana ya kolobaka lelo nga exaucé na s'impose na maye matali théâtre eutaki wapi hmm, bon premièrement théâtre eza nano ebandeli eza plutôt talent oyo aza no nzambe atia kati na ngai deuxièmement théâtre na banda kolinga nao théâtre makasi nayako se souvenir nao se souvenir lisusu na théâtre moko église mpo église biso ezalaki na groupe moko bamama banda osangana mare mare na biso moko amda osala théâtre na basere na nga bauni nango bakisaka na nsima euti kala euti mosika ouais donc euh, bayosala théâtre bayosala tournage nde tobengaka tournage wana série wana toyebi ya tournage toyebi kaka bato oyosala théâtre na ndako na biso nazali vraiment ba 5 ans si je me trompe pas ezali 5 ans naye kotingama kaka nde tobenga na lingala na biso kotingamela motu kotingamela motu wana ndo dirige tournage akotianga place ya mwana nabi tianga place ya mwana ngai na joue kaka mwana nabi yo bakotia na place ya mwana te parce que na classe te monsa te oh ngai me couple na bino botiki bango bongo baza na bana mwana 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 te nabi yo mpe monoko mwana moke monoko nabi te oh baza na mwana te bazobota te famille nini yango ezangi mwana baza kisita abi te mwana mwana aza te so osisi classe apo tokoti na théâtre boya na bandako tokolela soirée wana vraiment ezali mabe mpo na nga après naye okota sikoyo na groupe naye okota sikoyo na théâtre kodim après théâtre kodim naye opesa vie moko boye tonosala ne mpeka église moko tofongisa groupe ya église ye nde moto akomaki kolakisa biso théâtre ovandeli matoi eh. ozoyoka nde na baextrait ebona abi azomurmure eh, donc eh, baabonné na biso bafanatique na bolanda lisolo ezo continuer non ezaka ba ambiance ya émission nde ezalaka kaka chaque émission so artiste comédien aleki mwa ambiance mwa oningisa eza ezangaka te en plus eza papa monoko bobosana te eh, malgré tout papa monoko eza yango ya scène mais mwa ambiance émission ezalaka kitoko revenons à notre mouton napesi ye idée nde ezalaka napesi ye idée aminimizaki yango mpe te andimaki yango abisinga tosala ye monga mona ndo alakisa bino nde bajoua na kati ya scène abandi olakisa biso Quelque temps après, bagroupe kaka ya saleté saleté, biso ebengaka bagroupe ya nsima ndako teme ezali na mpe kaka ya saleté saleté. Nalolonga nayoki esiko pa mama Ebakata, navandi pa mama Ebakata. Bon, groupe moko eza na objectif te, eza nango na objectif te. Donc mutu nao nde azala na vie boye, aza na objectif na ye ke na osala boye. So na ntango tozala na ba mike, naza nano na mokolo ya grave te, mais na nakoli na vraiment aza très jeune, nde babengaka mwana moke na ndenge na biso. Sikoyo bafrançais babengo très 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 jeune na, mais naza ba objectif na nga na vie na nga, to nakoma na ba âge boye, na osala bo. Sikoyo wana vision, bien merci, vision ezalaki nango te. Torepetaka, torepetaka kaka, ezali nde nini? Masuwa noa batongaka, mokolo mbula ebeta eyebana te. Mais mbula sikoyo wana, mbula ebeta, Nzambe ni moto ayebisa. Sikoyo biso objectif eza nango te. Tabi lobi ezala ya Nzambe, malgré to biso bato mokili toboteli Nzambe te, ezalaka ya Nzambe. Sikoyo toza objectif te. Mwana mwana bendana ezali nango eloko moko te ke so nzoka tokangama place moko super kutu eza kati ya mai, ma ezofungama bongo. Biso sikoyo tozali nini? Tozali na contrat. Maintenant, ce qu'on a groupe mama Ebakata esalaki ndenge nini okota? Parce que ozalaki kaka trop jeune, courage wana mpena okoma mpena na groupe ya mama Ebakata ezali? Bon, naye kolanda mama Ebakata na émission moko boye, abi azorecrute baartiste te, mais oyo aza mposa oya na groupe, na contacte numéro nanga. Tema naza mpe na banzunzu, naza objectif nanga, naza monene, naza artiste monene, nakozwa mpe numéro ya mama Ebakata. Mais tema tozalaki entraîne kaka na kati ya groupe wana, na wana na mpe kobenge te. Mokolo mpe navandi wana, groupe wana ekomi okende ti sama kokufa wana. On se souvient, nazalaki na 5e des humanités, naye obenga siko mama Ebakata ota classe, naye obenga mama Ebakata, nabi: "Allo mama Ebakata, nza mposa kota na groupe na lelo fort, naya ndenge nani?" Apesaka mpe nani directive: "Yaka boye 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 boye." Nabi: "Ngai naza na Bumbu, mama." Ntongo mutu to nzoka nde ezali na mama Ebakata, mutu wana osola, nayebisi nga: "Oza na Bumbu, yaka boye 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 boye." La fille en question ezalaki petit mais costaud, Christian vi place aza, nasengela ye mapamboli, Nzambe apambola ye. Place olanda émission, napesi ye mbote. Donc bénédiction, longévité, prospérité elanda yo, parce que memaka na chemin mwa malamu. Ye nde moto yaki kokotisa sikoyo na monde, ameminga mpa amemaka, mamebaka sikoyo, ameminga na nzonzi. Donc mama Ebakata, vraiment natombeli bafleur, ba longévité, mosala ndeke toujours liboso. Naza un grand te, naza mpe impoli te, totambola na bango bien, sauf ke yako arrive tamo papa biso ntongo naye okufa, naye passé sixième. Donc ezalaki su te na temps ya kosala théâtre, donc faya navanda no na ndako, nasisa classe bono ya continue. Siko ntongo nayo sisa classe nde sikoyo na 2019 nde nayo nde donc naso barépété, naye mama okoke sikoyo pa papa président chéri, président Ladi Esobe. Actuellement oza pa président Ladi Esobe? Kasi naoloba ngo ti yo yoki, naza pa président na Ladi ne nzongo baketi, ezanga kombo na ye moko. Comprenez, mesdames et messieurs, fidèles internautes, tozana Exaucé, autrement dit Exaucé Kalunga. Exaucé, lelo oza pa Ladi Esobe. Tozongi quand même mokie, ntango ovandaki na ndako, paix à son âme, à ton papa, ntango ovandaki, bozalaki kaka toujours en contact na mama Ebakata, malgré to obandaki kokende na yo kosala susu kojouer te? Oui, tozalaki en contact na ye, parce que relation babizaka te, babomaka mpe te. Ndenge nayebeli nde bakolo na nga bapesaka ndeti bapapa na ngai, bamaître Ben Mundeke, miroir à Londres, Londres tombe, bato oyebi, bapesaka nga baconseil, baRodrigue Ntingi, baEric Ponde, baza ebele bapesaka nga baconseil. Même ma bagrande sœur na ngai bapesaka nga baconseil, bagrande sœur na nga propre, mama na ye mo bapesaka nga conseil. Relation babizaka te, babomaka mpe te. Mpona nini? Toyebi lobi te, moto asungolobi na vie oyebi ye te. Donc soki oza na motu moko boye, konéglige te, kozwa ye insensé te. Naoloba teke mama Ebaka te azwa yanga insensé, naopesa kaka mwa nde balobaka na vie. Donc tobanda osola nde parce que aza kaka mama, tobanda osola ne bien ti lelo, tosola ne bien. Nako olakisi ta bamessage, tosola ne, mais malgré tout eza yango important te, tosola ne bien. Donc c'est ça. Maintenant, rôle oyo ya kojouer ya très impoli wana, hein? Eyelaki yo ndenge nini? Mpa mama Ebaka to bandaki kojouer ka très impoli, ou ntango okomi pa papa Ladi Esobe nde oincarne sikoyo rôle oyo ya kozala mwana moko ya mangala lokwa mama Kalunga? Rôle wana nazongo déjà place yango ta na église, na bando jouer, bando benganga Belva mobali, parce que Belva alela mama Belvi la patrona, napesi ye mbote, alelaka makasi, oyebi ye, aza badouce na ye, alelaka lela. Soki nga nando alela trop, so na mati na scène na olela. En tout cas vraiment wana bobangela bino nga te, na osepelisa bino public na olela. Wana papa daya mikufeli te, explication ozongo nde na kaye oh. Ezali nde cours du soir bando peso. Donc wana papa na mikufeli te na yo mate improvisation moko na yo ando kata mangala mama moto oyo nayebi soki napesa idée wana ayebisaka ke tikala na style oyo tozala na 2016 ezali lokola prophétie apesaka nga malgré to ezali retardé abi lelo tolobi te obimisa abi amakalunga de aza style oyo nga so nazala bi yo oza mwana mobali aza mwana mwasi ekopesa makasi parce que mwana mobali mangala azalaka te yo yo oza so mwana moke en tout cas vraiment nabayaka ando ko encourager ngi je suis jouer mangala te zokota nango ntango nayaka kokota motu donc na bandaki kojouer na makasi vraiment mais teme ezali nango ntango nanga vraiment te nabima ezali nango mpe kaka kozala nango mpe kaka na se bongo mais ntango soki ekomi ntango na ngai okomona nga mona okomona lingala nalobi na eza yango ntina te mais moto aseki makasi boye ndenge donc eza kaka likambo ya temps nde ezalaka kaka mais kotala mpe mama Kalunga trop parce que azala mon idole, mama Sila aza mpe idole na ngai, bango mibale baza ba idole na ngai, bacomplice, bamodèle na ngai nde balobaka kaka kotala mpe su trop na ndenge nazala fe mwa bisinga ozalaki nini ozoso ando kata mangala mais oyo okomi lelo eza lokola mama Kalunga azwi ndambo ya kindoki atieli yo na kati bon okomi kokata mangala moko so opesi motu lingala fo akoka te alela ta kolela. Par rapport ya mangala, est ce que eaffectaka yo moko te na comportement na yo étant que exaucé na ndako, hein? Par erreur te okatelaka mangala ekomi koaffecte te parce que ekomi yo à chaque fois oza na scène ozojouer, mais ça n'affecte pas toi étant qu'exaucé? Même pas. Nga aza na éducation, naza mwana moko bien éduqué, naza mwana moko bien instruit, bien, bien élevé, mal élevé te nde balobaka. Naza mwana moko vraiment bien éduqué. Papa na pauvre papa na ngai défunt ando apesanga, apesi yanga éducation makasi. Même mama biso acontinue toujours kopesanga éducation. Ekoaffecte nga te, koaffecte baloba bongo, ekoaffecte nga jamais, kotikala koaffecte nga jamais mpo mama Kalunga kati ya bangala ntina ndako te, ezalaka ya scène. Mpo soki momema na ndako moi te ezala mabe na ovanda na bato te, mpo soki napesi yo lingala moko okoka te. Omesana te. Donc omesana te, eza liloba mosusu moto bomesani me moto nakoloba no liloba moko echoque yo vraiment. Moi na vie nde toza biso na émission me nakokatela ozwa nongo kaka, mais to tokóma siko na actuellement vie toza na vie ekotouche yo makasi, okoka tosupporter garçon aza insupportable, nakoki ete na okarmane lisusu te, donc eza mabe makasi. Bato ebele batalaka yo na bacommentaire, basalaka beaucoup de mare, bamosusu baza contre façon na oyo ya kojouer, misusu babi exaucé azobebisa bana parce que oza jeune, oza mwana moke, ntango ozojouer très impoli, ozokata mangala, bana so baotala bakokopi yo mbala moko. Na bamama oyo batalaka yo, na bamama oyo baza contre kojouer na yo, okoki koloba na bango? Sans toujours kosenga bino na premièrement ba excuse parce que ezaka personnalité na incarné na scène. Bino na bapesa bino faute te parce que eza biso nyonso tozalaki na toutaki na bakozala batéléspectateur ya bato ya théâtre, toanda okanisa mpe nandomona mama Kalunga kati ya bato mangala seke mpe na vie normale ne mpe azalaka bongo. Non, nazo incarne bapersonnage ya bano bazalaka baimpoli na bandako mpo bazangaka na bango kaka te. Oui, bazangaka te. Nana incarne sikoyo ntongo mwana wana aza impoli na kati ya ndako, donc mwana wana azala vraiment bien aimé te mpo baparent ne to na entourage na ye. Nakozala bamaster na nga, toza bango pembe na kati na bango, baréponse bakosunga te te bamoninga na passe parce que nazalaka impoli to nazalaka mal bouche. Mal bouche esungaka motu te na vie, nayebi yango très bien. Mal bouche esungaka motu te na vie. Kozala mal bouche ntongo deja oza mwana mobali, ozotala yango, omoni ke mal bouche ajoue rôle mobi ya mal bouche, suka na ngai suka ye kaka nabela ye makasi, motu moko te kosunga ngai parce que nazalaki mal bouche, asolai na bato bien te. Yango wana sikoyo ekoteya mpe motu moko azolanda ngai, mpo eza bato nyonso te balanda ngai bazala bien comportement bien. Motu mosusu mpona mpe azali mal bouche te, mais aza baréponse ne ya cccc arépondre, mais ntongo otana kozala mal bouche eza mabe, mieux vaut olobela motu vérité na ndenge ya bien. Bantu akasaki so napesi oyo lingala eza vérité te, lingala eza vérité te. Boni santé, naza malade, okutanga na état oyo wana eza vérité te. So opesi moto lingala bongo eza vérité, eya vérité te. Donc nazo incarner personne to moto ata déjà mwana azala boye po nando so ese su te, mwana azoyoka mpe nzala ngam na kati yaki yo lingala yo lia vraiment wana osunganga te. Eza bongo vraiment, eza bongo ya Doriana, nabenga ye moto aloba na voi bana bébé, bana bébé, mais moto akomela déjà yebi mabe na malamu. Donc bamama, bapapa bolandaka ngai, nakorépondre bino te na ndenge mabe ke bokomi mo nakoloba bongo éducation ya bana ngo bozwi nango mpa nanga te. Nakorépondre bino te, boa bapapa, boa bamama, tema nango ntina éducation na mpa na biso. Dayebisanke Mokolo jamais azala na tort, mokolo azalaka na raison. Jamais. Nayeba yango déjà, naya toujours koya pa na bino kosenga bino ba pardon, ko s'excuser, oyo bando alinga nga ta bando alinga ngai. Parce que azalaka na rôle ya mangala te. Excuse, azalaka na rôle ya mangala te, na ndoko jouer pa rôle, na bando ko jouer pa rôle nyonso bando opesanga. Mwana ba nyokolaka, mwana fazer, mwana ba akufela baboti partout na rôle nyonso bapesanga na ko jouer. Merci. Merci beaucoup Exaucé, merci beaucoup bato ba kolanda ba comprendre que rôle a joué kaza juste ko incarner personnage et il a bien expliqué. Il y a aussi des mamans oyo ba côté la kyo ba le ça juste rôle total quand même ba série ba film Nigeria tout au monde a mutu moko a ko jouer musantu a jouer mauvais donc ils en ont kaka rôle oyo aza ko jouer. Aujourd'hui lelo succès tokoloba beaucoup de gens bazo ko s'intéresser na yo étant qu'Exaucé ndenge nini ozo gérer succès wana ezala ata 3 ou 4 ans 5 ans otikala kaka Exaucé? Merci pour la question posée en belle hein? Bonne la question pe makambo français pe nga na comprendre yango te. Une bonne question. Yokaye. Donc premièrement eza nanu kozala poli na ba mikolo na kuti na kati ya mosala, kozala poli na ba grand oyo bazo ko approcher ngai, ba premièrement ba journaliste, ba producteur, ba fanatique. Mpona nakutana te na mwana mwana mokie ya 9 ans abengi ngai ya na sepela no ba nyonso abenga mona papa mwa mokolo aza libota nza foyer na siko papa na mokolo tano aza na ye déjà na manquer respect abetela mpe mwa ndambo ba camarade nazala na mpe kuna moi teke na wakita déjà ba bayenga to na biso bikote na biso surtout bikote na biso na monde na biso soka na tie orgueil na tie impolitesse na tie vantard donc tout ça nazo ko emballer vraiment succès na kosala GT tant naza déjà poli humble discret discret na sens ni allo ya Doriana mutu moko abengi nga atindi nga $50 mposa nini otuni nga te nga mona est-ce que motema no nayebi yango so mpe ndambo ya ténèbre ntango basalaki baya kobomisa na motema na naoyeba ndenge naoyeba te donc faut ozala discret beaucoup de prières respect na ba grand respect na mosala na yo ponctualité compte lisusu producteur moko kopesa nga marché moko besala nga bafilme nazwi peut-être apesi nga ateli nga $1000 na ange nasali bafilme nazwi mbongo nde na meli après avoir kobloke ntango déjà producteur wana azolela mbongo nde façon azwila yango nayebi te azolela de pa nzambe nzambe napesaki mwana oyo confiance mais tala eloko asali nga eloko asi nzambe yango ata abi nzambe yango basopela ye mawa lokola mai lokola akomi lokola bilanga basopela ye mawa ata biki aza nzambe ya mawa yango aza nzambe ya miséricorde succès yango ezala kaka ezala te lobai okende ozwa place mosusu nzambe kuta tozwa place mosusu aza mposa okiti so esenga escalier to abamboka mbambo na mabele ocomprendre donc kozalaka humble poli surtout politesse compte orgueil orgueil futaka nango te kozala orgueil na vie futaka nango te. Merci beaucoup Exaucé. Toujours kende na biso malembe malembe na suka. Est-ce que Exaucé okanisaka mpe ko continuer ba études parce que lobi oza diplômé malgré tout ozo jouer théâtre na yo déjà succès ezali est-ce que okanisaka mpe ko continuer ba études na yo ou okende mpe na INA osala mpe art dramatique ovimbisa susu makanisi? Oui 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 nasenga yango vraiment moto aza mposa soutenir ngai yo soutenir ngai na tanga na kotanga vraiment na INA na bakisa su mayele maye tala eza sikoyo moni talent tobotamaka nango mais esenga orientation oui nakoyaka na tala nanga nasekisaka kaka bato nasekisaka kaka bato mais baprésident nde nayebi aza pa président aladi esobe azoyebisaka moni place oyo bazwaka boye place oyo bakotaka boye place oyo babimelaka place oyo basalaka boye place oyo bazalaka boye donc c'est ça. Merci beaucoup bato mibale oyo mpena osepelaka na bango makasi lelo na théâtre so bayebisi yo Exaucé tanga de kombo ya bato moko boye oyo depuis okoti monde wana bamarke yo okoki otanga? Bato ebele bamarke nga naza vraiment kotanga bango neti kotia injustice place mosusu kotia justice place mosusu nazala soki naleki baémission so bayebisika natanga bato wana kaka mibale mpo oposa nazala mpe nga na bato mibale oyo bamarke nga te kaka baidole na ngai yango natanga bango mama Sila Bisalu na mama Kalunga c'est tout kaka baidole na ngai yango natanga bango bato nyonso bamarka nga mpo bazwaka kitoko baza bagrand na ngai nalinga bo makasi mpo bazwaka kitoko ti bademere lelo na monde ya théâtre bafanatike bazosepela bango seke bazwaka seke te me bazwaka kitoko donc natombeli bango bafleur bamikolo na nga place nyonso bazali bawana na émission oyo. Exaucé. Tokomi na suka. Perspective d'avenir, oza Exaucé lelo, ndenge olobi, projet d'avenir na groupe ozalaki, bazalaki na projet étant que yo Exaucé, non na groupe ya papa Isobe, non, bisika ozalaki étant que yo Exaucé, en dehors ya théâtre et tout, perspective d'avenir, projet na d'avenir oyo ozalaka nango étant que motu? Baprojet ya motu, baloba yango, baloba yango te, eza ya secrète. Biso Bakongo, Bakongo ya solosolo, mokongo ya solo fo ozala discret. Malgré to ya discrétion ya biso Bakongo ekoma nona ndenge mabe. Oh, eleka ezali nde mungwa. Malgré to ya biso ekoma na ndenge mabe. Naa na sept parcelle manaki evanda na Makala, na lopango mwa ya Kinkuku wana nyonso atie balocataire. Donc eza discret, discrétion. Naza na baprojet na eza kati ya motema, c'est tout. Kimkongo. Obona muyaka na mokongo ti. Tokomi na biso na suka, fidèle internaute, amoureux de cette émission. Tozalaki na ndeko Exaucé, artiste comédien. Na ye nde tosololi moke mayema tali parcours na ye. Tosololi na ye na tokoki kosolola. Tokomi na biso na suka. Okoki koloba nini na ministère, ministre ya culture to ministère na bino ya culture par rapport na bino bacomédien? Mwa liloba to eloko moko okoki kosenga e kosekisa mpe bato na oyo ayo, mwa de mangala moko esala ba oyo ayo plaisir. Olobi de makambo na comprendre, nakatela bato mangala, nayebisa ministère. Okati ya motu mangala te. Je reprends ma question na bandi na moko mpona tosolola. Ministère art na likambo oloba te, so te. Wana likambo oloba te poani? Mama moke na oloba nini? Bamikolo nde moto aza droit ya koloba. Oza artiste na artiste, ntango oza artiste, oza mwana mokie te, donc oza na kati. Wana naza mwana moke, ma mikolo nanga baza bakodefendre nga mwana kati. Ya kosenga papa ministre, ministère, papa ministre ya culture, problème boye toza nango, problème boye, tant que mwana, tant que jeune, sunga biso. Est ce que wana eza problème? Bamikolo na nde moto aza droit ya kosenga. Nga na nde liboso kolobela ministre ozokoka te. Te, nakoka koloba te mpo na biso bamikolo, naza bamikolo nanga baza liboso nanga nde bakose. Ngai nakokelela mpa na bango. Eza kaka na kati ya société, ekoso ya société moko boye, toza ba DG, toza na bato ebele. Donc nga fana kelela mpa bagrand na nga, bagrand na nga nde moto amata kuna, bakelela kuna. Donc jamais nga kozala koadresse mama na ministère bo bamikolo na nga bakufi te. Natikaki nga mona monde awa yango. Sepelisa bato na yo bazotala yo. Kosepelisa bamoninga, bosepela ndeni? Ezali nde libala. Oh, donc soki botala émission, fo boseka kaka. Bozo koyeba vie privée ya baartiste mpo fo boseka kaka. Oh, mama nanga, mangala mpe na okata te, parce que aza ciseau te, aza mbeli te. Na okata ngo nani inaperçu kaka na okata mangala, ezali nde nini? Ntaba na bato fo bakata. Donc esili, tokanisi yango film esilaka te, deuxième saison. Mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Moi, ma dédicace, moi, liloba na papa André Ngambo. Moi, liloba na le boss. Le boss de la chaîne. Boss de la chaîne. Nous avons un. Papa André. Papa André nani? Ngambo. Ngambo. Mukongo. Mukongo Ngambo. Papa André Ngambo. Babi oza ndeko ya biso Mukongo. Donc papa André, nga aza mwana na yo, soutenir ngai, tozala na kati ya chaîne, mosala eke déjà kitoko. Babi place papa monoko anyata makolo, atia makolo epesamaka. Babenganga sisa bidimbu, natikaka elembo place na eleki. Donc fo ma mouvance baoya nga to amoni elonga papa monoko, yaka s'abonner, kota, partager, liker. Donc eza bongo. Napesi mbote maître Ben Ndeke Miroir à Londres, Bogara Matete, mon vieux Misili na Canada, moto azwa babi permis na facilité na Canada, motema ya mama Ome, babi Lome, mon vieux propre, mon vieux ya kati Misili na kati ya Canada, boss de boss, boss moko ya atimba ya secret. Donc yo totelema te. Mon numéro de téléphone est plus 243 85 721 982, plus 243 85 721 982, plus 243 85 16 21 982, plus 243 85 16 21 982. Nazopesa numéro, mosusu azokopesa mpe kaka conseil, alandi numéro bien te, alors asalere akwepa moto mosusu. Mesdames et messieurs fidèles internautes, comprenez, tozalaki na Exaucé, balobi les talents de chez nous, eza wana mpona kopromouvoir bajeune talent. Yo oza na bambongo ebele, eloko osaleli ezalaka te. Les talents de chez nous yango oyo, Exaucé ye yo soutenir ye na finance, aza na besoin mpe ya kocontinue baétude, pourquoi pas, hein? 500 $ wana osakaka nango, otindeli ye, ina mpe compliquaka nango te. So ofuti minerval na ata ofuta ndambu ndambu, babenganaka te, parce que je suis une ancienne de l'INA. Donc toza na besoin basoutien na bino mpona totombola le talent de chez nous, batalent na biso yango oyo. Toza na mine, toza na baor oyo ku tosalelaka te. Bato mosusu bazozwa yango, bazoexploite yango, mais oyo ya biso yango oyo. Vraiment, bino boza ebele. Papa André Ngam, ah, papa ba ONG ebele ebele, mwana oyo Exaucé, soutenir ye vraiment. Mesdames et messieurs fidèles internautes, ah, papa bienvenu lieur Exaucé yo, ah, vie na nga fila nazwaki code. Merci vieux Gilles, code DG eyaki. Merci Exaucé ye yo. Ah, balobi les talents de chez nous eza naka mpona promouvoir nos artistes, talent de chez nous. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à Diego derrière la caméra. Merci à Minata Dan, grande sœur propre. Maman, merci à maman, ma mère Karine Leleke. Merci pour na bébé Isaac. Ah, petit frère nanga français, hein, abotami na France. Merci beaucoup. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir et à la prochaine. Bye. Bisous. Koleka no te, omoni nga papa monoko commentaire oki okoma nalingi eloko wana te. Donc bosabonner, abonnez-vous massivement. Wana Exaucé Kiala, papa monoko. Bokomoni na sorte nyonso, bomoni na faza, bomoni na mangala, bomoni na impoli, bomoni na respect. Donc bomonanga parti nyonso. Babi Exaucé Kiala de aujourd'hui, babi Exaucé Kiala de aujourd'hui aza wana. Eza Makambo TV to babi eza makambo. Makambo lingi oloba nini? Malgré nga aza mokongo mangala, vraiment yeba kosignifie yango te. Malgré na kati ya mangala nayeba ma kosignifie yango te. Donc abonnez-vous massivement soki olingi omonanga mpasi na katanaka te lokola papier pia pia. Donc soki oleki osabonner te na bimelo kuna, bamona ya osabonner o abonner, abonnez-vous massivement. Soki nazoloba nazwa mwa perturbation, eza bongo kitoko.